Ma Mission TV, le miroir du monde. Mais Jazz Kavolo, tout le monde osalaki site, boza ko travailler na ndeko na yo 27 Toulouse. Vous vraiment à contact. Ba tribunal na bino, vous vraiment kosala makambo. Mais dernièrement tout le monde ka osali site na ye. Et dérangeaki ndeko na yo Vincent te. Oyebi nasali mpe mambo minene trop na chaîne YouTube na ye. Kozanga moto kwanga c'est normal, faut kaka moi ah nazalaki vraiment soda. Et qu'on perdre élément et ça là toujours kaka moi genre. Ba ndungu ndungu yaki babaki ke ba question plus oyo Jazz atunaka oyo Vincent akataka yango oyo elekaka te oyo mpe yo osepelisaka yo te mpo esalaka yo mpe mabe nayebi te oyo Vincent alobaki eza par rapport ya maloba oyo olobaki ya mabe. Eza na ba question natunaki ezalaki trop makasi et ba réponse ya Fally ezalaki mpe trop makasi. Et nini Vincent Chulus akataki ba En tout cas Fally a répondaki oui mais soki ba émission oyo elekaka ndenge natunelaki yango ndenge créer ba problème. Anga za ba en tout cas ndenge namonelaka anga za ba problème mpenza ba mission nyonso. En tout cas Fally aloba na émission wana. Mais bizarre que bakataki yango non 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 en tout cas nazongela yango susu nazalaki sepelaki nango te mais eleka nango nana so aza mpe ye moko aza na cité du fleuve. Mais so babino mibale boyaka na ndako ya ma campagne oyo kofutela on dirait neti mwa kisi moko to mwa talisman moko eza na kati wana bayebisi bino bokofanda jamais mwasi na mobali na ndako oyo bino moko bosomba te bomona. En tout cas fallait atela miso mpona korépondre ke yo obotola meme makangu ya Samuel Eto'o mais bino Samuel Eto'o bozonga bino soki kosolola nyonso koleka entre yo na Ferre seke bokozonga bino mpe kosolola mais ata bosololi te lelo soki fête moko ya bien ya mboka na biso to indépendance to boye na boye babi yo na Ferre boyemba nzembo moko nzembo niongo bokoyemba otali voix Ferre otali voix na yo ayoza nzembo moko papa oyemba abi te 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 oyo te après azwi nzembo moko boye mosusu abandi koyemba nzembo yango donc tokoyoka moto te le 9 wana oyoka moto te mais ezwa bato problème te ke na ndenge Karine azala organisatrice ya fête na ye ebele bato bato mosusu batinda bato ba se désabonner na chaîne YouTube na nga mais gloire à Dieu il y a des gens merveilleux oyo batelemi mpe moto wana azosala bongo parce que eza mwa entreprise nga nasali bokoloba bongo mpo wana tu sais na mosala oyo bato bana jalousie ebele bato balingi bazala topo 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 balingi kaka et puis ba journaliste généralement na déplora comportement na biso de déjà tomona ba mission lokola banzambe. Ma Mission TV, le miroir du monde. Voilà, bonjour, bonsoir, voilà, Nabiso, il y a Ma Mission TV, bisika, vous allez découvrir toujours les questions, Papa Malong, autrement dit les mannequins de Kinshasa, les journalistes du moment, balobi, yende marambo. Nabike bato bele ba yaka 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 baluka ba dimbela na sima na ngambe ba kokate. Ba bi puissance oyo Nzambe apesa ngai temps oyo vraiment nayebi te so moto résister. Na zwa vraiment ba place hein. Ebele ba meka meka ngambe ba kokate. Lelo naza vana muta munoko, muta makambo. Bana na kotia ma Mission TV, nangaki to décortiquer na ebendo ba français boyebi. Naza na Jazz Kavulu, papa Maloba, papa Makambo. To sola mwa makambo ngo ezala le puissant de la trône, de le sud, de tout. Jazz Kavulu. Ouais, Jazz Kavulu boni. Bien les Ketchou, to sepele sous ya maona Zaïre. Oui. Parce que ça il faut noter que ozo sepelisa bato ebele na ba émission na osalaka non seulement parce que ba émission mosusu eza tellement morose que c'est dire à avaler donc on otala yango boma mobaye mais yo eza bien eza na comédie na kati de lokola ba américain yango moni travelling ekomi air nyonso vinoka likolo avion bona en tout cas je suis très fier de toi nakoba même nazala clair que nazo envier. Jazz yo moko abi azo envier le chu boso so Jazz alobi nana oboya Jazz ayebi nde makambo ebandaka nde tokendaka nde tozalaka. Jazz boni santé? Santé ça va un peu, nazo préparer anniversaire nanga le 9 février et parce que na fetaki bonne année te na fetaki kaka Noël et grâce ya bato oyo basungaka biso oyo oyebi kaka président Donis, madame Julie Kitima, AG Fanfalonga. Ah, le boss AG Fanfalonga, papa moko social akomi ya bato nyonso ekoki te boka ye su te. Est-ce que oyebi asa AG akomela mpe bango? Boss Dani Kadima et puis le plus riche à diaspora. Obosani ye? Herman Ngumba. Herman Nguma depuis Dubaï, Herman Nguma artiste moko ya boka lox lokola nga boye. Voilà donc basali nga suka na bien mais ezali na Noël, il faut occuper il faut occuper bato bosala na bango tout et tout. Esalaki ke na boye ezali su na mbongo te donc na fete na boye kaka na quartier na ba mista na ba petit nga avenue oyebi kaka et gloire à Dieu que neti masanga na Zaïre boye ezalaka ba 1000 francs na ba cité et puis na boye nyonso akalingaka soso nyonso alambaka donc ata olambi te na avenue bato balambi lambi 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 olelelele otoni toni osali na provision bomi so na ndako na fetaki boye te yango na fete mpenza Et anniversaire na le 9 février, na fête yango boye. Le 8, na fête na famille na nga kaka. Donc famille na nga respectif, bandeko na nga, na fête na bango. Après le 9, na fête na ba diva. Omona, do eza suka na likambo. Nazwi organisatrice ya anniversaire na nga, Karine Mokonzi. Donc c'est elle qui organise. Et puis maman Eliane Nitu, dans sa service traiteur. Donc tokoyoka mutu te le 9 wana. Oyoka moto te, mais ezwa bato problème te ke na ndenge Karine ozala organisatrice ya fête na yo? Non, non, non. En tout cas, moi je l'ai toujours dit, et le seul moto oyo Karine akretiaka na baémission injustement na bango mpe ezalaka Fally. Omona, parce que Fally aza na moto afingelaki bato. Omona, Fally aza moto afingelaki bato te. Bamisa Fally bafinga nango bato te. Fally mpe afinga ne bato te. Donc le seul moto oyo Karine akretia injustement, ngai nalobaka, eza Fally. Mais le reste, so akretchaka bango, bango mpe akretchaka bato. Omona, nga musicien nyonso oyo aza jeune esprit ya kofi, ye déjà afingaka bato, parce que baémission mosusu bazali na baza leader mo ana émission mobimba efingaka bato pendant tout ce temps. Ana porte-parole moko ya monoko aleki Kongo na monoko, bafingaka mpe bato. So mpe ofinga bango, eza normal. Omona, mais bien que on n'encourage pas. Et puis nga na fête nanga, nabenga mpe bamusicien te, nabenga bamista na nga, bapeti na nga, babona boye, parce que musicien so nakobenga, nakobenga kamba na nani, Cappuccino le Boga. Fabregas. Te, Fabregas aza, c'est un bon tonton, Fabregas aza. Moi je traîne pas avec Fabregas. Omona, Fabregas nangaki mingi. Fabregas na koloba boye, nga mutu nazali ere toza na télévision, na le premier mutu journaliste oyo na ndima na Fabregas ki aza na talent. Nanomona bango bayebi oyemba ye na Déplique. Donc nga na noyemba bango na émission na nga, nama propose bango baémission, bacamarade na nga, bacamarade na baboya. Ah, bana na bayebani te, boye te, boyemba bango. So bayambi bango, batalamaka. Ah, tenga mpe na posa mbongo te. Mbongo ngo neti combien? Ese bana bakopesa 50 dollars. Oh, bapesa yango ba 100 dollars. Omona, donc Fabregas, nga naza fanatique ya musique na ye. Donc na fan na ye numéro, nayebi te numéro combien ya musique ya Fabregas, mais je traîne pas avec Fabregas. Oh, moi, je traîne pas avec Fabregas. Encore moi, je traîne pas avec des Dépliques. Nalinga Dépliques, mingi, nalinga musique. Na Fabregas, j'aime la personne aussi. De Fabregas, au moment où tu as la émission, tu as et au chrétien musicien, au chrétien, au but vérité, c'est musicien, au sel, tu passes. Nde mo penanga, so muto sali Fabregas, il est au moment bien te, ça la pas si pour naza fanatique na ye. Omona, na ndenge wana. Mais je traîne pas, c'est un gars qui m'aime beaucoup aussi. Nga na soutenir nyonso oyo asalaka, voilà. Mais na ndenge ki mista, nga mista nga Capture le Boga, je traîne avec Capture le Boga. Voilà, na ndenge kimisa Cappuccino le Boga nde masa na Jazz Kavulu. Tozokende déjà, Jazz Kavulu déjà ofungoli site grosse nini? Gossip DRC News. Talaka nga pour ma prononciation ezosalaka mwa mpasi. DRC News. Yango wana kaka olobi. Combien de temps déjà? 3 mois ekokaki il y a 2 jours. 3 mois ekokaki il y a 2 jours. Na connecté mpe bamenace ebele, bato mosusu baotinda bato base désabonner na chaîne YouTube na nga. Mais gloire à Dieu, il y a des gens merveilleux oyo batelemi mpe motu wana azosala bongo, parce que eza moi entreprise nanga nasali bokoloba bongo mpo wane. Donc nakoba dans peu de temps nakokisa 5000 abonnés, mais na 3 mois kaka, 3 mois kaka nani ya pamba. Donc je suis très sûr que public na biso wana oyo balingaka mwa confiance na biso, parce que tu sais, na mosala oyo bato bana jalousie ebele, bato balingi bazala topo topo top, balingi kaka. Et puis bajournaliste généralement na déplora comportement na biso de déjà, tomona bamission lokola banzambe. Omona bato kaka lokola neti Alain Ndele boye, bato kaka lokola bavincent Tulus, succès, bato kaka lokola neti bakarine boye, neti bayo boye. Mais na poto kana oza youtubeur ya succès boye, oza motu monene nani, Kevin. Omona, mais lokola biso tozalaka bongo bongo, voilà quoi. Mais on croise les doigts ke na bamikolo koya tokoévolue mpe tokoma mpe na bambongo tout autant lokola bato, parce que toa motema kolinga bato. Nzambe efa pesa biso, biso tosalisa bato. Omona, mais le 9 anniversaire nanga, moto affiche liste bainvité, la bouche autorisée. La bouche, la madre banda bakanga, mais toza na mikolo na ye moto affiche liste bainvité. Ouais, Jazz, tokomi déjà, tozoki Benji succès na moni ozosanti somo. Jazz Kavulu, ben apesi nanu baremerciement mingi na ag Fafa Longa, balobi le boss, notre boss oyo azalaka na biso dans les bons babimo, le vénérable, le grand maître Choisi Matata. Batosa te bango banani pasa ilolo na kati ya Afrique d'ici. Tozoya wana mois d'avril, une année l'équipe nationale. Jazz mpe ozala parmi bato baza bainvité. Toki Afrique du Sud na avril, une année ya équipe nationale. Obetaka bato, okende boye, bino kosala miso, balingaka bino te, osala boye na boye. Te, dans les bons, te te te, okozala déjà, okozala déjà makambo nyonso dans les bons. Déjà na Dubai na nokobanga ata mosusu nakoti na toilette, namoni baarabe na baarabe, nakobanga ata mosusu baya kosala nde basali bato na Libye. Te, elo te. Bangaka na ngai. Mais Jazz Kavulu, tomoni osalaki site, boza kotravaille na ndeko na yo Vincent Toulouse, ozalaki vraiment à contact, batribunal na bino ozalaki vraiment kosala makambo. Mais dernièrement tomoni kaka Jazz osali site na ye, edérangeaki ndeko na yo Vincent te? Oh, tu sais, et ce qui est vrai, nazalaki mpe même ata na info mondial pas Judith Massia, nazalaki vraiment soda et qu'on perdre élément et ça là toujours moi genre. Et puis Vincent, en dehors de ça, c'est un frère. Et puis oyebi, nasali mpe mambo minene trop na chaîne YouTube na ye. Kozanga moto kwanga, c'est normal, faut kaka moi, ah bona boye. Mais ye moto asalenga chaîne YouTube yango, ye moto alandela mambo nyonso na kati omo. Et puis mpoka na koloba secret yango te, to na fête moko ya monene, ye moto aosalisa yango lelo, mais tolingi te eza médiatisé. Vincent Tulus to baga fête lelo et puis anniversaire ya Thierry Mombaya lelo mpe kaka de big up na Thierry Mombaya. De tocombine, de tosala fête mo Vincent osalisa lelo, eza sans caméra, sans photo, et puis na Thierry Mombaya, anniversaire ya Thierry Mombaya. Sans photo, sans makambo. Jazz Kavulu, ezalaki na boyambaka Fally Ipupa oyo bato azalaki vraiment kopesa to chance te, bajournaliste ya internet bayambe na baémission oyo. Tomonaka yo na Vincent boyambaka, mais mwa bandungudungu eyaki. Na tuna ye mpe Vincent likambo yango, bandungudungu eyaki, babaki ke baquestion plus oyo Jazz atunaka, oyo Vincent akataka yango, oyo elekaka te, oyo mpe yo osepelisaka yo te mpo esalaka yo mpe mabe, nayebi te. Oyo Vincent alobaki eza par rapport ya maloba oyo olobaki ya mabe na baémission na yango, etingi ya bakate, nayebi te, okoexpliquer biso. Oui. Ah, okosi. Ah non, pour kozala clair, eza na baquestion natunaki ezalaki trop makasi et baréponse ya Fally ezalaki mpe trop makasi. Ce qui est vrai, soki quelque part, tu vois, Fally apasa mpenza bainterview mingi te, apasa mingi bainterview na bachaîne ya poto et puis na bachaîne ya libanda. Bachaîne ya libanda baza mpenza baquestion makasi makasi te oyo ekodérange motu. Omona bango batunaka baquestion mo boye, oyo ezoluwe motu boye na boye. Mais or biso tona etuna lokola ba Oprah Winfrey. Oprah Winfrey azali moto ya liboso atunaki Michael Jackson: mais soko bino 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 osimba na katikati ya makolo, osimbaka nini? Omona Oprah aza papesse ya nani, ya média. Donc na mosala journalisme, moto aleki bato nyonso na mokili oyo azalaka noir et puis azala mwana mwasi, Oprah. Omona, donc ye Oprah azalaka question makasi, omona. Mais siko nga siko naza mpe na style wana, biso toza badescendant nete bapole mokende, omona, to baquestion makasi donc. Mpona nini Vincent Chuluz akataki ba? En tout cas, Fally arépondaki oui, mais soki émission ngo elekaka ndenge natunelaki yango, ndenge créé mpe baproblème, anga aza mpe, en tout cas ndenge namonelaka, anga aza mpe baproblème mpenza bamission nyonso. En tout cas Fally aloba na émission wana net, par exemple natunaki ye nabi po yango bakolakisa bandako te, bandako, bandako, bandako. Ngabi mais c'est flou, tout todécouvrir ozala bandako ebele même na ma campagne, mais yo mo mpe ozovanda kofutelaka ye mpe, en tout cas eza clair te. Sikoyo ofutelaka, obanga te ta mosusu motu moko akouta, motu moko alingaka kuta ye asomi ndako yango, yo oyebi te, yo ofutelaka kaka ye oyo apeye déjà pala yango. Jour moko yo oke po to intérêt kobwaka bilamba nyonso libanda kaka po adimie yo, omona. Parce que tomonaka souvent soki oza yo moko, ozala na Cité du Fleuve, madame Nana so aza mpe ye moko, aza na Cité du Fleuve, mais so bino mibale boyaka na ndako ya ma campagne oyo kofutela, on dirait neti mwa kisi moko to mwa talisman moko eza na kati wana, bayebisa bino bokofanda jamais mwasi na mobali na ndako oyo bino moko bosomba te, omona. En tout cas Fally atela miso mpona korépondre, mais je sais, eza ngo kaka question, je dis pas que je confirme pas, mais c'est de omona. Donc net nayebi te, comprendre question nanga arépondaki. Et puis natunaki ye mpe susu, donc question ezaki ebele. En tout cas natunaki ye mpe susu: lelo oyo yo na Ferre bokopéraka te, en soi bon mpe na problème ya grave te, mais bato kutu balobaka ke il se murmure ke yo obotola me makangu ya Samuel Eto'o, mais bino Samuel Eto'o bozonga nyonso kosolola nyonso koleka entre yo na Ferre, seke bokozonga bino mpe kosolola. Mais ata bosololi te lelo, soki fête moko ya bien ya mboka na biso to indépendance to boye na boye, babi yo na Ferre boyemba nzembo moko, nzembo nini bokoyemba? Otali voix Ferre, otali voix na yo, yo oza nzembo moko, papa oyemba, abi te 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 oyo te. Après azwi nzembo moko mosusu, abandi koyemba nzembo yango, ayoyembi te siko voix ya Ferre, ayoyembi te siko voix ya Ferre, ayemba siko voix na ye moko. Donc c'était très bien. Mais bizarre ke bakataki yango. Non, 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 en tout cas nazongela yango susu, nazalaki sepelaki nango te, mais eleka nango. Soki esalaki yo nde ntango oyo émission oyo ozozela, baquestion wana ezala en ligne, bamission wana ekota, bamonaki. Se retrouvaki te, parce que emaki lokola neti nga te, ou soit nasala na nga te, omona, ou soit nasala na nga te, ou soit natika nango kosala émission ke nasala ke ezala bongo te. Ebimi lokola neti nangi nasala émission et je suis là pour dorloter Fally, que j'aime bien, bien sûr. Donc c'était pas du moins résultat wana ndenge epeselaki. Elaka beti na télévision mikolo, émission yango na espace Vincent azwi na couleur télévision, bato bazoyebisanga yango. Mais en gros, mais bon, bref, eleka nango. Et prochainement, soki tosala émission mosusu, ou soit bastyle mpe osala émission, eza ngo mpe ebele, peut-être loto cadrer le moi bien avec Elmara, eleka nango bien. Déjà na félicité na tournoi asali ya kitoko na bapays ebele Afrique. Côté mosusu esimbaki te, na Angola un triomphe, omona. Mais sikoyo fa tambola susu bacoin presque mwa nyonso, baville tout ya important ya Zaïre, esala bato mpe bien, parce que akenda jamais na Boma, akenda jamais na Mwanda, nayebi te so Matadi esi akenda, akenda jamais na baville mode fa kota kota vraiment, parce que aza ya Congo mobimba, tu vois. Et puis de même mpona baye nyonso quoi. Baye nyonso, tomi koshite moke moke na suka ya émission na biso. Jazz Kavulu, osimpose na kati ya YouTube, okomi nyonso omengo neti papa songisongi, papa makambo. Pourquoi heure ozwaki, bamonaki, tomonaki publication mo na internet, batie biso parmi bato baza basongisongi na bahypocrite? Heure bomonaki publication wana, esalaki yo nano ndenge nini? Na kata ye na koseka, nabengaki mamo Vincent, nabengi mamo Vincent, mpe nazwi, natie yango na statut na nga nani ya statut na nga nani ya WhatsApp. Nabengi mamo Vincent, tolali biso koseka, esekisa nga, nayebisaki mpe na yo te. Ouais, on dirait nabengaki mpe Fredi Akimbe, nabengaki tout le monde bazalaki impliqué. Esekisa nga vraiment. Esekisaki yo vraiment. Sikoyo tokosala bilan na biso vraiment ya 2017 nde elekaki. Bato nini vraiment, s'il te plaît, nasala émission, bato bilan yango elekaki nde nini? Omona bajournaliste baya ebele, misu baye na ndenge babesi, mpe misu tomoni ke bazoresiste lisusu te. Biso oza toujours na trône, okoloba likambo yango ndenge nini? Tokomi na 2018. Oh, ça fait presque 3 ans nakoloba, ça fait presque 3 ans. Soki sondage ebimi ya bajournaliste oyo baza mieux côté, nazala nanga toujours kaka na kati, omona. Mpe nazalaka jamais, en tout cas, et donc dans les top 5, hein, on nazala déjà côté. Et de même susu nazo remercier makasi, nao féliciter carrière ya Adi Londole, ye bazala souvent côté. Tu sais, toza ebele, mais po batala o, c'est pas facile. Nga bango bato bakomela mikolo oyo, Carlin Ntonga akomelinga: "Oh non, Jazz olali bona boye, tribunal bona boye." Mais non, parce que tribunal, nga nakoloba naza le seul journaliste oyo na bande kodénoncer comportement ya bamusicien mabe. E bamusicien ebele bachange na bango mpe. So tosalaka tribunal, sujet eza nango te. Nde minute oyo Kofi atiki nde makambo nyonso andosala bakochrétien chrétien. Nani, Fally basala bango, Fally kutu bango tolongola bango, baza na bapolémique te. Nani, Ferre avandi na ye calme, osala nesu makambo te. Etikali kaka bawera na nani, bajibe. Biso mpe tobanalize na biso yango, tobena biso kofula lisolo yango, omona. Soki tosala sujet ndenge nini, mpo tosala sujet, tomovandela yango ka mingi, tokomofula so bétise. Ndeti Mosaka mpe abi alingi na ye mamoto, afingi bino tribunal yango, bolataka batoshe to nini? O Mosaka aselikeli yango makasi, abi kutu alingi osanti bino to botanga mambo papa chéri. Totanga papa chéri, même ye totanga kombo na ye. Nga obika kala mpe, kala mpe ADT fe nangaki, je sali apekisanga te kotanga kombo ya Ngiama. Nga mpe okutana, totanga, totangi ya Ngiama, totangi maison mère. Ah non, tokotanga, tokotanga kaka, mais tobona biso nde kofula polémique yango mpo ya sens te. Omona, eza ata na sens ata moke te, omona, parce que donc même moto nyonso ayebi. Tomonaki kutu video moko ya kala na 1990, ntango basalaki et 2 ans oyo nane ya Lombe Makiadi, conseil ebetamaki, Zaiko babeti, mutu balatisi Nyoka Longo bilamba ya skol, ye ka moto alati, mosusu alati bapolo. Ntango bazwi Wenge, moto ataki elamba skol wana, boye kaka JB, JB moto azalaki présidente. Babi vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Tomona ke cherchons l'argent, omona, mais cherchons l'argent, nge mpona ozela cherchons l'argent na yo eza ensemble. Cherchons l'argent, omona, donc babi passé na yo na présent na yo soni te entre JB na nani na Wera. Moto aréussi kovandisa musique na ye, kotambwisa yango Afrique mobimba, c'est Wera. Moto oyo asali mambo ebele ebele, exploit, tokomona moyen boye, c'est Wera. Mais soki tobeta lisolo ya Wenge kala, tokosa bato te, c'est JB moto azali président, omona. C'est un faux sujet, omona. Non, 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 boti kokosa bato, c'est JB moto azalaki président, omona. Mais moto oyo tokoloba ata mosusu aréussi kopusa musique ne un peu plus loin, c'est Wera. Et puis la minute Wera, il vit bien, ana vie na ye ya bien, mais bokoloba te ke moto aza kokonza na Wenge. Non, moto aza kokonza JB, omona. Donc voilà, elingi kaka mama oyo yango, bato balinga kosala baprêtre, baprêtre, baprêtre. Non, neti ngai nayebi bien ke naza pauvre. Omona nebiyeke naza pauvre na bajournaliste par exemple, nakoloba boye, nakoloba boye, nakotanga si facilement. Papi Mboma aleki nga na possibilité. Omona ekosala nini? Ta mosusu lobi nga mpe nakoma na possibilité. Omona neti yo miniti oyo oleki Benji, zwa Benji, oleki journaliste nanga Benji na possibilité. Ofutela ndako ya cher, Benji ofutela ndako nene mo moyenne ya baniveau na ye. Mais ta mosusu lobi Benji yango mpe na mbongo, ta mosusu koleka biso. Omona mokili ezalaka bongo, tondimaka. Mais mabe so ya Congo, bato baprêtre, bato baprêtre, non, biso to bajournaliste to baspiritu. Omona, donc eloko elekelaka biso te. Omona tozala lar na yo moko. Omona, donc lar na yo moko wa lar na yo, to lar na omonela biso to na age Fafalongo. Ça va, toboshite. Toza na président Adonis Ngambani. Et puis tobosana koloba te ke merci koya Gobelisha, anniversaire na ye le 10 février, anniversaire ya Mama Rufa na Londres. Bon anniversaire à toi, Jazz. Tala caméra. Jazz Kabulu. Anniversaire Mama Rufa. Okende na ngai non, Lekechu, tu es mon frère que j'aime beaucoup. Quelque part, vie privée na yo personnel, non, nakotango te. Mpi naloba yango normal. Omoni, eloko mosusu tolobaka te. Nayebi ke esala mpasi mpo obenganga telefone, mais tobimisa yango te na miso ya bato mpo topesa so ampleur na eloko moko eza te. Donc ntango tooloba bongo, moi, ça me fait mal au cœur parce que ezalaki bolingo mo ezali sincère. Parce que ntango bato baobeta, bato mosusu baobeta mpo badénigre nga, bamosusu baobeta mpo baloba na bango na sentiment, mais c'est moi-même le feu oyo eza na motema oyo eza ezanga makambo depuis Mpe bato bafinga. Depuis banda nano naloba te, nalobi yango kaka na émission na. Motina mpe loba nika finga. En tout cas, je pense pas que l'éducation en famille, nanga, je peux faire ça. Et puis, elle me connaît. Tu vois, manager nanga, Alain Dele. Eh, donc, alingi kote na lobé la sous makambo. Donc, on a expliqué que nga et le côté te manager nanga ezalaka Alain Dele. Manager succès babi azosasa. Eh, manager nanga Alain Dele. Donc, Lekechu, merci à toi. Lekechu yeyo na Matika son Jazz Kavulu. Biso, on n'a pas de rancune. Biso toza normal. Ouais, ça va. Pardon, nabosani Bougie Rouge, masa na nga Dario le Prince Mokusa Talo, Amédée Makenzi ya Sandra Maya, Clarita Bolingo Sukali, sera pembe epasuka. Na position faut olakela Stella, faut panza makolo. Jazz, tokomi da oshite moke moke na émission na biso. Mais Jazz, nalinga nazonga na question oyo natuni mpe Vincent. Nalingi nayoba na réponse na yo mpona oyo Vincent alobaki te. Sikoyo babi ipari te ozalaki invité te na conférence ya conférence de presse ya Fally Ipupa. Oyo naza na temps otuni likambo yango te malgré leka, mais ozalaka invité te. Oyaka après première temps, batelemisaki yo e Papi Mboma, batunaki, bamoni liste na yo na nkombono na liste te. Oko expliquer na bato bayeba na. Fally a invité la team de l'équipe à tribunal. Omona, donc jour yango elingi eza mpe moyen ata Frank Sema mpe akoki na mpe koya. Invitaki équipe na biso, bato nyonso bayaki na conférence de presse, bajournaliste mingi ya télévision. Bato moto invitaki bango, les quartiers donc Patrick Mbuta. Donc moto asalaki sélection koinvite bato ezalaki Papi Mboma. Tu vois, biso toyeba les seuls bato oyo Fally abengaki. Donc Fally abengaki bato nyonso mosusu wana te. Donc Fally abengaki presse en ligne, équipe ya tribunal. Mais Fally a écrit à Vincent Chiluizi. Omona, akomelaki nga te, akomelaki Vincent parce que anotiachaka na Vincent. Akomelaki nga te. Et puis ndenge te tokendelaki, tant tokei tovandi, il y a un monsieur que je connais pas, akotelemisa nga, ayebisi nga nakende kita invité bona bonga bino, c'est Fally. Okoma nga bino non, parce que Fally n'a pas invité nga. Bon, non, et nayebisi garçon: tu vas là où tu m'as vu et appeler le mec qui est assis à côté de moi. Aki abengi Vincent, Vincent ye atuni Vincent, Vincent alakisi message ya Fally. Oh non, excusez biso, tozala ta tovérifier soki Fally babengi Fally. Fally exactement, ye moto abengaki nde ozongisa biso ta salle. C'était ça. Après na tomoni bokangami eyaki yo bike oyo nanda nani nanda seki nanda boduka nanda bonduka akangisaki yo, c'était quoi? Ah non, c'est déjà du passé. Nga en tout cas, bato mosusu basali place na bango na soleil mpo bakomi bajournaliste. Nga asali place na soleil mpona journaliste te. Nga depuis nanda kotanga, naza moto na école, batongaka nga ata totemi ebele. Bon, garçon aza na katikati wana, ozo comprendre, ata na veni. Donc nga déjà nakola déjà bongo. Nga asala place na soleil mpona TV te. Alors et puis na bakini awa, depuis quand mo toregnaka, regnaka déjà kutu avant kutu toka na classe, mo toregnaka déjà, totambatamba, toregnaka déjà, tu vois. Et puis moi, je cours pas derrière la célébrité. Omona yango mimi ata bato mikolo oyo nga bamission toye babengaka na kina asala mpo esala bapolémique, esala babese, nalingi nanga su te. Omona, donc soki ete émission tamoso babese, moto asango tamoso moke Prince Bakali. Omona, donc je suis pas quelqu'un oyo qui courent derrière la célébrité. Nana Boduga, je l'ai déjà pas pardonné. Bato tout oyo basalaka mabe, na pardonné bango déjà, parce que déjà nga na rotarien, na rotari bayebisanga so nakokonya kosala makambo neti ya bapolémique ya bona kodiminuer bato, kocritiquer bato, bakolongolanga. Omona, je peux plus faire ça, j'ai déjà pardonné, c'est tout. Mwa mot de la fin, basalutation na bato balingaka Jazz mpe émission eleki ndeni a na Ma Mission TV. En tout cas, madame Julie Kitima, tomoni cherchons l'argent na yo. Ah non, eza na tricherie. Oponi bafoto oyo ozalaki bien. Cherchons l'argent eza bongo te. Sala lokwa Thierry Mombaya. Bon anniversaire Thierry Mombaya. Zo mpenza foto moko boye oza lokwaki mpe ya kala ndenge nde nasali. Omona, cherchons l'argent na yo, cherchons l'argent na yo, Julie Kitima. Oponi bafoto moko ozalaki bien, tolingi bongo te. Cherchons l'argent eza bongo te. Ça vraiment, cherchons l'argent modèle ya kala. Et en même temps, napesi Fiso Basende mbote et anniversaire kande tolobaki, boss Danika Dima na Dubai. Et tokobosana jamais, jamais, jamais Kelly Sharon Stone na Canada, na Rosalinda la prof. Et puis et encore une fois, merci koya Gobelisha, Joli Musungai, bato baza ebele, Mireille, Tabita Mayunga, bato baza ebele, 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 Fiston Basende, Succès Kasongo. Mais succès Kasongo mpe mikoza na succès, napesi mpe mbote bisika azali. Nasepeli mpe na yo Jazz nde tozwi temps ya kosola, nabike ya kosola ezala ebele. Nga mpe napesi merci vraiment na AG Fafa Longa o vraiment. AG Fanfa Longa. L'homme du moment. AG Fafa Longa, le professeur. A toujours entre deux avions, ba conférence, ba bona boye. Yango mosalanga mikolo. Ah non, AG Fafa Longa. Merci vraiment, babi ya choisi matata. Nga mpe nasisi na nteke oyo oyebika émission ezala kitoko, bato baotala yango. Ekoningisa. Eyoningisa zaire so nde na boye, so nde na boye, et puis nde na boye, nde na boye. Encore une fois, félicitations na Déplique Pomba Nuance mpona nani na sorti album na ye. Et Aimé Bidosha Autoroute ya Salem Kapesa, Toussaint Ndombasi, merci mpe na ye lokola. Et mon partenaire Patrick Emoule, le partenaire, nakobosana jamais. Et puis na be nyonso oyo balinga kotia biso maboko te. Pardon, dani akomi na suka me nashitika na question oyo lo mabala. Bajournaliste bakomi mokufa kufa kufa boye, basi bakoboya mbele bakoboya comme yo ndaki confrère ndeko ya bango ere ozoyoka makambo wana esalaki yo ndeni? Mpo tobayaki mpe Vincent na mwasi baboyaki, tokoyaki France tema kuna mpe mwasi akangisi ye, makambo ebele ebele bato koboya ya Martine mama esalaki yo nao ndenge nini? Après toshite, tokende na biso, tobima mbala moko. Oh, mais ça c'est la vie, vie eza bongo, kokutana, kokabwana, koboyana. Mais nakoreproche bango, balemba komédiatiser bavie de couple na bango. Bamédiatiser te, bazala lokola Wazekwa. Omona, donc mpo oyeba madame Wazekwa eza passe. Omona, biso toaja bato mo boye déjà toaja mo bacible, cible, cible. Moto mosusu akotiela opake kaka mpo azwa kaka oyo ya yo. Omona, donc yango fo mwa kobomba so ezali médiatise te, mais komi nango boye te. Omona, voilà, koloba te so moto avandi nde ta mosusu calme, ye nde ta mosusu yuma. Par exemple que quelqu'un comme Alain Ndele qui est un coureur de jupons, vous le verrez jamais. Jamais aza kosasa mikolo. Oh madame bona boye, abake madame bona boye. Omona, mais azo ningisa Zaïre. Azoningisa, aningisa Alain Ndele. Bon, babi azoningisa mikolo. À chacun son tour. Soki déjà bato akoma otia oka, il faut tout autour na yo. Ya wana babi soki déjà, soki déjà, et puis tu vois, soki déjà kombo ya mutu ekoti na mitema ya bato, certainement il faut, tu, il faut qu'il y ait des histoires. Eloko nini eningisaka wana? Il faut tuna siko baoyo baningana na po bacomprendre sikoyo. Voilà, merci vraiment, Babi. Équipe nationale toujours dans le bon, Babi. Mois d'avril, toza na kati ya Jobourg. Une année. Pas comme les autres. Fafa Longa. AG Fafa Longa. Na mois d'avril. Mois d'avril, toza na Cape Town. Ah te, nga oza te, nga oza Bujumbura. Na Bujumbura. Te nga lembi na nga ba avion. Musala oya net, pas comme les autres. Eh, krakra. Ibenge. Ero, on succès te. Na occupé au te. Na occupé na nga lendele te, mutana succès. Faut tosola bato baza na succès. Jazz succès. Tani mabe de succès. So dans succès te. Mansaba. Ma Mission TV, le miroir du monde.